Donc, message, na oki mongongo kope sanga message que Nzambe yemoko azui contrôle na Congo, to bunga. Ebele makasi ba pasteur wana ba bungi si ba ama bana Nzambe ebele e Nzambe za na kanda na bango ba zui ba am ya bana Nzambe ba komisa yango ba mbisi ba komisa mona nde place sikoyo to yaki kokoma tant to komi na cellule wana ba bisinga ba bi muto zo luka azana kati awawa yo obanda luka na zalai ko luka mutu te na yebi na ngai te. Donc na minute wana nga pe na solo bakaka bokola kisango na ebite. Maintenant là nde na iko comprendre Nzambe alinga kina mona nani et puis na kutana na nani. Mona ina. Na mona ki sœur na biso yango to so kende. Tant to komi nde na lingi na nga mo d'espace. Ona banda ko navigue. Voilà amis internautes, bonjour, bonsoir. Très heureux, chers internautes, de vous avoir encore trop. Shalom, shalom, bien-aimés, soyez les bienvenus dans votre émission Short News avec Ekibumba, Ekibumba. Toujours dans notre site EHP Media, EHP Media Oyo, Eza Penza, ya Papa Nabiso, Edo Amani, Otope Simbote Place Azali, Mama GH Bambote Nayo, Bainyo Sotuba Landarabiso, Clara de Bruxelles, Koulou Tobaleki, Beya Bosoi, Binonio Sotou, Bambote Nabino, Bananio Sotou à Belgique, Bana Royaume, Nakatia Belgique, Bambote Nabino, et na France, Tomoni, Guilin, Mandela, Molongani, ya Mifi, Topesibino, Bambote Lelo, Pona Essengo, Yaba Chrétien Nyonso, Peba Chrétien Nyonso Sotou, Toyambeli Bino, Moko, Yaba Ser, Nabiso, Oyo, Aza, na témoignage vraiment fort, Yakope Sa, témoignage Bap. Message à Zui et pas à Nzambe pour Namboka Congo, pe kope sa ba explication et belé na bande konabiso, ya basi loko la mibali, oyo bazana nou, na vie, ya moi lo yenge, to na vie, ya ba concert, ya ba boîte, tozo solo la, toza déjà ko introduire nde konabiso. Maman Janine, hein, oyo Janette, ah voilà, to mesani na ser Janine, c'est pas grave, a ebi epe, bonjour maman. Bonjour papa. Bonne santé. Santé à madame Nangola Nzambi. Voilà, Serge Annette, totala ki yo na bande konabiso mususu bosala ki émission et to moni ki ozan na message fort, ozan na témoignage oyo ya ko aider ba chrétien yo surtout bazo tala yo. O s'introduire na nou, ozanani o salagani, ozanani o se présenter. Bande ko bazo landangai bote mingi ska bozali na banda kuna bino kombo na ngai Janette oyo baboti nanga babote langa nango soko lingo benga maman Janette obengi ngai ndenge nyaso lingo osepela ko benga ngai eza mabete mais kombo na nga eza Janette sœur Janette maman Janette ça dépend de vous nazali mwana mwasi oyo na botami na famille ya bandeko ebele basi ebele mibale ebele mais nazuka kangolu lelo na komi servante de Dieu nzamba benga na kati elanga nae mais aussi na tamboli pe quand même na ba vie oyo ya mabe ya mukili oyo ifona loba yango pona ko pona gloire ya nzambe pona ko sunga pe bandeko basi oyo bazala ki pe na ba vie wana lokola ngai ba baye ba kotika yango eza mabe naza mwasi lokola basi nyonso mais na koloba ke na parcours ya vie na ngai na ko yango tozo kota mwa muke omela mwa mai muke tolinga ito yeba lelo oza servante de Dieu nzamba bengi yo na elanga na ye mais ezaki ndenge nini parce que souvent ezala kaka mutu azala ki boya mais ezala na mwa basi nyo to mona ta na ba na ba Bible ndenge ba détails ezalaka tango Jonas azo zo appel à Nzambe to bien que azayi ko boya musala Nzambe mais batindia ke na nini via linga ke nzela na ye mususu alors ti esalaki akoma na place akoma ki wana na libumambisi po aya ko comprendre
vision ya nzambe na vie na esiko ya yo ezaki ndenge nini tu faisais quoi avant et puis arriva ndenge nini arrivé ndenge nini lelo comme chrétien. Merci beaucoup papa. Papa Eki nzamba pambola na question kitoko. Ngai pour que lelo na comme chrétienne nazala ki déjà komi benga chrétienne. Nazaki déjà komi benga chrétienne de tolobara chrétienne lokolo moko na kati lokolo moko libanda. Donc nazaki na ba loyenge ya ba jeune finios de bazalaka nango donc toloba oyo na comprena lelo eza que nzamba lexa kinga na nzela wana nyonso pona comprendre mokili et puis pona pesa message lelo nde nazo pesa maintenant et na leka kinde tolobaka na mekipe mungwa na banzela ngo wana nyonso ata na sali yango a 100% mais na mungwa o na meki et na comprendre déjà na monique eloko eza kuna te même si nazalaki na kati ya baloyenge ya ba vie ya masanga ya ba vie ya ba boîte ya ba vie ya ba terrasse ya ba vie ya ba musicien et ba bwa kanga pe na ba musique oui ba bwa kanga pe na ba musique et ezalaki même si nazalaki na kati ya ba vie wana nazalaki toujours na Christ kat nanga donc na bande toujours ko bondela na bande toujours ko mata bangomba na bande toujours ko sala ba jeune na bande ki ko sala onions na bande ko sala mais nazalaki makolo nanga mibale zaki na kati ya bonzambe te et donc to lo ba air moko matingomba air moko kiti na ngomba pe ya mwa musique air moko mwa koyi air moko okangana na zungisu na prière ozo mwa pe nazo parler pa langue mais nazo beta mon koi donc c'était comme ça et tant on a qui comprendre makambo ya nzambe tant que sala ki même si nazaki na ba vie wana na bande koloba nzamba za toujours ko pesa nga ba message donc nazaki toujours nelo kwa nzambe kati nanga nazala ki omona même baninga nanga o bayebingai bato bayebinga o baza proche nanga bako baza ba témoin nazaki soki na loti ndoto soki na loti likambo foli kamone salama soki na ebisio likambo donc likambwana suka nango fe salama ou bien soki na ebisio likambo c'est que outi o sala pe likambwana oui c'était comme ça et je me rappelle bien ezaki ko na ba seru moko bo epe tangwana na ebisaka camarade nango ah na loti o voyager na loti o voyager tonko na ebisa voyager na loti o voyager lelo na loti o voyager a sekinga makasa bi misi passeport ala kisanga bi effectivement nazo voyager donc j'étais comme ça mais nazalaki na vie ya salité. Et maintenant tant on a eko kota na bonzambe makasi ezala ki er na yaki ko bima libanda ya mboka donc tellement que entourage nanga ezala ki mabe na moment wana mabe ya kolobate ke mabe parce que tozaki bisonyos na vie moko tozaki na ignorance nde yango na lobi entourage ezala ki mabe donc tel appel à nzambe ezala ki déjà nzambe ezala ki déjà ko benganga mauvaise compagnie. Oui, et puis na bandeko comprendre langage ya nzambe te parce que nazaki toujours ko suye nzoto nangai na bandeko suye nzoto nanga j'étais des fois nazo fumer cigarette na ko bando fumer nazo kamtazo benganga mais nazanga moko et puis biloko na zaiko sela milanga mingi surtout so nazanga moko et surtout ceux qui nazana kacha toilette or ezza déjà lié moko ya mabe toilette c'est ça déjà lié moko ya mabe et puis et en plus au sangisi na cigarette mais lié mabe ndé ni toilette ezza place oyo ezza place moko ezza kamabe mingi ezza place ya bienté ezza la toilette ya ndako ezza na ba salle de bain tout et tout quoi qu'on sort ezza lié oyo ezza lié moko ezza ka bienté surtout pour na bato nyonso toilette ya monde entier en fait toilette en monde entier en fait ils ont place mon coup ils ont vraiment bien tes tout le bas place il y a contact satanique oui c'est ça et biso siko ba nzambe to sanctifier ka nyonso na makila Yesu Christo mais na moment wana na zalaki na ngai likolo moko na kati likolo moko libanda donc diable pe azalaki na facilité ya kozwanga na kosana nga o nyonso ye alingi et nazaki so nazo fumer cigarette ozoka nazo ka mutazo blanga Jeannette pourquoi tu fumes? Est-ce que zo mona te kozo attrister saint esprit nga au moins na suduki ah nani yango za zo lo balanga na bandai ko comprendre et ezalaki et tombaki mon maman ko to uta ba vie ba boîte et nazaki na volant nazo conduire tozo zonga to risque accident mon comme nene vers aussi ici boulevard et ozo bima kitambo donc presque kitambo na bitesona lo ba kombo nini moi kala mingi
tant que wana to risque vraiment na kenda ko tout na mur ya bato donc ezaki vraiment voiture ekota mais na monaki na mona na en live muto abimi a telema akanga voiture de façon que to sala accidenté et na ganga Jésus maintenant à partir ya wana nde bonzambe na bande ko sentir ce ko bonzambe zokota mingi et tant na zonga ki na ndaku na lali na kolala langa na moni muto abimelinga muto wana ezaki na barrage moko ezaki ko ko empêcher ngai na ye to za la contacter et ezaki lokola vitre a telemi a kota azo benga nga lisusu Jeannette pourquoi ozo sala boye pourquoi ozo détruire nzoto na yo na lobeli o mingo zo ka te na pesio 24 heures o se repentir ceux qui o se repentir te ceux qui o se repentir te abande ko ganga le telema kende église kendo se repentir ah dans na sutuki ezaki dimanche et Nathalie R na bi ke église na biso to kota ka 10h30 Nathalie na moni 8h30 na banga ki makasi nga bi oh 24h c'est que ceux qui na 24h na se repentir te na kokufa or ezala ki makanisa bo moto mais 24h ya biso bato eza ya nzambe te et nde na kenda ki na église na kende ko kota na pasteur na expliquer ye alobi nanga ok loba confesser makamboza nango na bandi ko loba na ye na lobi na na melaka masanga na lobi ko ke ko loba mais na tika kite tant a prier pour nanga esili na zongi na tika kite na continuer ki toujours mabe mais na ki ko mona sikoyo na ende na ki ko voyager na bimik banda Congo nde place siko na zomi lobela ke nzamba bimaki amemaki nga libanda pour que atayenga siko yo très bien donc ndinga sala ki na Moïse abimisa ki liba Moïse libanda ya Egypte pour que atayeye après azongisa elisusu pour na kobiki saba na Israël donc c'est comme ça aussi avec moi et tant on abimi na mboka na kendaki nde place siko na komai ko changer nga moko samba tindanga parce que monde arabe ba ebazana monde arabe ba ebakenda ka monde arabe ba yebi que et tozana ba église tendenge partout au commun ozana besoin pasteur oki okuta na pasteur ozana besoin église oki église kuneza bongote donc kunezali erwana ezaki po omuna même église chrétien bozaki passi et puis même si o yaza pasteur na yo ate yakayo po omuna ebo sokozana problème o expliquer yaza passi po asili si côté ya il faut que nous sa msala. Donc, si vous avez un problème, non, au lotin d'automabé, au salikamo que vous dérangez, yo nanzambe na yo. Donc, na ministre, on est comme qui ngai nanzambe. Attends, na loti bando, to m'ta ko expliquer nga azate. Attends, na zuba message m'ta ko expliquer nga azate. Ce qu'on a comme qui na devoir ya, na lotin d'auto, na ban na zongi sou na prière, na bandi sou ko bonde la nzambe, expliquer nga ndoto elingo lobani. En même donc, tellement que na bande ko bonde la mingi sala ki sikoyo, bon nzambe koli li sou sou katinanga. Tant que bonzambe koli katinangai, na koma kotika makam nyonso sans batindanga. Na koma ki ko changer na ko lobate ke na changer ti siko nde naza on a changé déjà total non. On ta changera total azate. Mais vraiment na changer ce qui à 100% ce qui déjà na sel effort ya koko mana 60 c'est que na changer. Donc na koma ko longola ba singa makolo. Nga moko na la muki na na metali. Ah, mais singo zo sani na loko nanga. Nazomo na ngweza na tinate. Mais les bossos azo ke na ngo prière. Oui oui. Les bossos azo ke na ngo prière ba teinture a jaune na kati ba souki na komi ba kombo tout ça nazo kota na ngo église. Ba souki ba couleur nazo kota na ngo église na saki ba mama toyi na tobola ba zolo. Ozomo na. Donc na saki kokota na ngo église. Mais maintenant tango sikoyo na tant on a donc oh nga na solo parce que tant na yambi siko Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur na vie na nga tango akoti siko na motema na nga pour ceux qui Yesu akoti na motema na yo okobando tika nyonso samba forcé yo nyonso na komeka kotika na bopete oh nga moko na zo regete na mito na mais pourquoi na sala ki boye mais pourquoi na sali boye jom sous na rola muka na longola persinga zolo nga moko sabatindanga mais herbande ko bisanga melongola ezo na bande ko yoka bangote na nde yoka batute na longoli ba bouc d'oreille na tobola ke belé na monisi na ngote na bandi ko se repentir seigneur limbisanga na tobola ma mato ebelé seigneur limbisanga na tobola zolo seigneur limbisanga na lata singa na kingo na bandi ko se repentir nga moko malembe malembe nde boye
na changeaki. Voilà, merci beaucoup Balandina Biso bozo landa vraiment témoignage au na boké binyoso bozo mona comment est-ce que ndeko na biso makambo azalaki nango ezayi kutu force na été le fait akendaki na mboka mosusu mboka mopaya et nzambe asala makam na ndenge na ye atindi na mboka o ezali monde arabe et permettre été zalata msu place on peut ba concert ezala peut-être na ba Paris na ba Belgique et sali akoma o yazali à part ça mama wana sku okomi chrétien mais nini oyo moni na monde o zalaki wana oyo ekoki kozala ba fe oyo bande ko msusu bazota la biso pe ba komona parce que olobi ya babwaka ope na ba musique donc ozalaki proche pe na ba musicien est-ce que ozalaki na banani na ba ekiri nini ba fe nini o ezalaki marquant pe na o ekozala moninga msusu azosala ngo par ignorance place azali a mona pe ke ah makambo sera zolo ba yango nga na zosala lelo na koloba ke oyo nga na moni kuna nyonso eza mabe nyonso en général o eza na kati ya monde wana eza mabe parce que tant que tozo vivre bongo tant na yambi Christ nde nzamba komi ko lakisanga sikoyo masanga ona zaki komela bande ko bomoni ka nde tomona kana cigarette ndenge ba na cigarette ba koma préjudiciable à la santé donc même moi aussi na masanga bakoma bongo même si to monaka yango te mais c'était un jour nzamba fongolanga misu na mona yango na vision na mona bazola kisangai balongoli poso wana to monaka bachaka likolo ya masanga n'importe quel masanga ezala whisky ou masanga nyoso eza na alcool na kati ezala eza basali ba bière mususu bakomi ko masque bana nzambe basali bière bakomi yango sans alcool mais tel eza déjà de fait que basali yango déjà na produit ou eza na bière yo mwana nzambe soko zo melango yo pozo participer pe na kati ya bato oyoyo na kende ko mona na ba cellule soki okufi bazo zela ope kuna donc bakoma pe na bouteille ndenge bakomaka na cigarette ndenge pe bakoma pe na bouteille ya masanga que yo mutu nyonso zo mela masanga oyo yeba ke ngai na yo na enfer bakoma bongo et yango nazo pesa ba ndeko conseil ba oyo pe bazo continue komela masanga ti lelo masanga nyonso eza malamu te po ekomema na enfer cigarette pe ndenge moko ozo a triste saint esprit eza na bandeko ebele na vision mususu nzamba la kisaki ngai ya bandeko basi bandeko mibali surtout ba jeune nzamba zo linga asalela biso ba jeune makasi ba jeune ebele bazo talanga deja bosi bozu ba appel ya nzambe ozo la na pongi nzamba zo lobela yo ozo ovandi nzamba zo lobela yo nzamba zo benga yo na kati ya ministère na ye na kati ya elanga na ye tozo zela yo parce que na zwa ki pe vision mususu nzamba la ki singa ito soki nzamba permettre to kolobela ka pe sur yango ya que etikali quelques boules par rapport ya je salue aussi notre papa Roger Baka oyo abetela ka sete ya koloba ke nouvelle génération ezoya oui c'est vrai. C'est vrai, ngai pe nazali un ya bato wana et na mona ki na misu na ngai muto abeteli nga lisolo te. J'avais vu un vision na moni muto asimbinga na loboko tozai ko tambolane dans l'espace. Tozo tambolane dans l'espace, ya zala ki lokwa mo pepe. Soki nga nazo kene nazo yo ka mo pepe zo beta wu. Ezo me mamona nga me na santa ki ke muto asimbinga na loboko. Alors tozo kene to kene na ebisi muto nga lobi. Ah, mais juste tozo kene jusque là tozo koma et sika tozo kene te ndenge nini. A ebisi nga lobi olingo zonga kaka na nzoto masumu oyo zalaki nango alaki singai. Alors tant na talaki nzoto nga masumu bande ko nzoto ya masumu ezalaka on dirait potopoto hein. Moni soki mbule beti mingi neti na pese exemple neti na zando. Ce qui m'boule beti poto poto salité wana ndenge za rande nzoto masumu ezali ayebi singa olingo zonga na nzoto wana nga na yebi siete et tozaki ko continuer na nzela tant to eko koma place moko na moni batu atandi batu mulongo moko et mutu na mutozaki na chaque boule na ye message nzamba pesinga ngo 3 fois na chaque boule na alors na chaque boule mutunyo sazaki etikala ki une partie seulement na koloba soki na tangi yango ezalaki 8
mais deuxième partie à vision et kita ki lisusu et troisième partie à vision et kiti lisusu. Maintenant tant nga pe na komi wana mbala moko na se sentir mutu wana simba kinga na loboko atiki nga na koti na bulu wana et alobi bozela nazo zela ba oyo batikali baya bo se complété bino nyonso pona tinda bino mission na musala oyo na lingi na tinda bino. Alors yango nazo loba po olobi na ngai na loba na bandeko basi mibali o bazota la biso yeba ke nzamba linga salela nouvelle génération oyo papa na biso Roger Bakaloba ka c'est vrai bozo mona zo loba zo ganga po na musala nzambe oyo azo loba eza makambo a solo na mona ki yango na misu na nga ma sœur ozo la nanga mon frère tozo zela yo o rejoindre biso pour que to sala musala ya nzambe zo ki toko na yo zo ton na yo sacrifier yango na musala nzambe po yango ndezali vie yango ndezo pesa vie éternelle en dehors ya vie oyo toza na vie mususu oyo ezo zela biso oyo eleki ya sikoyo eta na koma ki wana nde langage ya Robert kinangai ke tozo zela ba mususu ba yabo se compléter ba complete comment bokoka et comme ça na tinda bino donc nde kwango ezali bandeko o na tikaki na musala wana et na vie ya musique na vie ya kobima na mibali ya batu na vie ya ko longola bazemi na vie nyonso o yozo sala soki olingi o se retrouver na prison te elongo na bandeko o na mona ki wana ndenge kaka na message to kolobelango soko lingo o se compléter na bango te yaka tozo zela yo pour que to sala musala ya nzambe. Voilà, merci beaucoup notre sœur Jeannette. Sœur Jeannette, wana sikoyo omoni makambo wana nyonso tu okomi lelo chrétien. Message nini oyo yo zwaki po na ba musicien po outi ko talisa bandeko bazo tala yo bazo sala makambo tamsu yo po zayi osala siko po na ba musicien oyo bino bozayi ko landa wana. Est-ce que Nzambe apesi yo message moko po na bango oyo ko iko transmettre bango pe ba balanda ba émission na biso pe ba témoignage oyo? Oui, Nzambe apesi nga message po na bandeko na biso ba musicien ya 4e génération. Nzambe azo senga na bango ba se sanctifier ba tambola na vie ya sanctification et puis ba ya epai na ye. Nzambe a ba talent o ya chekati na bango eza po na mokilité mais eza po na gloire ya Nzambe. Nzambe azo be a betise te po na bango ba ndeko ya 4e génération. Nzamba lobi po na mona ki gros orchestre ya frère moko kombo e bandi na F et puis na mona ki frère moko kombo e bandi na B et bazala ki belé si je me trompe pas bazala ki vraiment ebelé na mona ki bango na podium tenu en blanc et ba kabona ki na 4 bakabona ki na 4 par rapport ya message pour nzamba lobaka na biso deux fois ndenge to solo la mais plus mingi nzamba lobaka na ba code. Et ce que vous avez code, Saint-Esprit a expliqué, a dit que nous avons un message. Donc, pour nous, la 4e génération, nous avons un message qui est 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 azo kufa et nalobi seigneur na yoki malamote alobi nanga ke musicien yo atangelinga vraiment kombo na ye oto ye bien nango alobi ke azo kufa et azui image na ye ya photo na moni photo munene ndenge mtu soka telemi ndezalaka alaki singa alobi ke azo kufa mais nzambe na biso aza fidèle et puis aza amour c'est pas que ceux qui a lobi que azo kufa nde akokufa pe mais seulement que ceux qui ayo ki message ya nzambe te mais ceux qui ayo ki message ya nzambe aza averti a s'avertir ndenge mokana Ezekiel ezo lobela biso akokufa lisusu te po akozwa grâce oui akozwa grâce et akobomoina ye eko changer donc c'est ça voilà. Awa sikoyo to yoki message ya bandeko na biso ba musicien, je suis sûr que to landi et mama Jeannette message ni nozwa ki pona mboka Congo.
message na zupo na mboka na nga Congo c'est ezali trois fois aussi bon nazo pesa kaka ya sukande za makasi nazala ki na c'est vers ba 18h nazaki ko se reposer na chambre moi pongi moka ka minute a mukie na moni image ya lion mutu ya lion na moni mutu ya lion mutu kaka ya pamba ya lion mais mutu yango na mona ki sanza liboso ndeto mona ka sanza likoleza ko éclairer monde donc na mona ki sanza mais ce qu'on a sanza autour autour ya sanza na zo mona lion mutu ya lion et na misu na munoko ka ndenge lui azalaka azalaki kotala gauche droite mais na Congo azaye kotala na Congo et maintenant moli mona nzambe elo donc et message na ki mongongo ko pesa nga message que nzambe yemoko azui contrôle na Congo akiti yemoko pona ko pangusa maya misu ya ba congolais to leli mingi to bondeli mingi et fin ya souffrance ya ba congolais na mona ki ezala ki message tango ezo pesa nga lobi mobulu ekozala vraiment makasi na décembre oyo mais to ibana ko bondela pona mboka na biso to ibana ko bondela to sesete ko bondela pona mboka na biso mais après décembre na mona ki esengo na kati ya mboka et nde a partir ya wana na eko mona nzamba zola ki sanga lobi tala tango ache tala alobi o wana o moni wana nde président ya Congo et babanda koleka sko nga nazo fixer regarde nazo tala mutango alobaki nazo fixer regarde na mona ki azala ki jeune tonton alati lunette ya azol alati lunette avec clair na trois messages na mona ki e azaki toujours kolata kaka lunette ya vie claire aza jeune tonton et na moni bango baleki azaki na groupe na sima na e tango baleki ba moko nga alobi seigneur si c'est vrai et que yende azali président ya Congo na lingi na benga ye azonga awa et pa nanga parce que biso nyonso toyebi ke soki président quand même obengi ye boyo mutu pamba koya te donc alobi ok tango andimi na bengi ye na bengi mon frère excuse tango abaluki atalinga na bengi ye azongaki ayeti place nazalaki nalobi naza na message oyo nzambe atindi ngai mpo na pesa yo nde na bandi ko pese message na ebise na lobi que nzamba lobi na ebisa yo ozoko ma président okoza la président ya Congo mais Dieu m'a pas dit le temps nzamba ebisi nga mbula te ebisi nga yi anete mais ayebisi nga oyo eza que na moni frère wana etant na ye frère ango oyebie non na ebie te azape parmi ba candidat na ebie kaka na vision. Oui, mais ndengo moni bongo, est-ce que parmi ba candidats na ba candidat oyo na nde na ye na tali tout ça na moni longnete. Pour ça na moni boy. Na koyeba yaza, aza munene te, aza pe mukete aza taille normale, mulaye makasi te mukuse pete, aza taille normale et puis plus ming na mona ki na lunette ya vie claire. Mais aza li passa. Oui, c'était ezaki loko la référence. Ezaki loko la référence au nzamba pesakinga pona yebiete. Passa na emo sito mobile. Je sais pas, mais ezaka message ezaki ke azali passa. Oui, c'était ça le message. Et tant na moni ende na yebise ke nzamba lobi na yebisa yo ozali ozoko ma président ya Congo nda bandai ko seka makasi. Abandai ko seka vraiment. Alobi ngai président ya Congo. Donc ndenga bandeko solana ngai azaki mutu moko yo ayebine makambu ya ba politique wana te c'était comme ça ayebine makambu ba politique wana te alinga kango pete po déjà abandeko seka koloba ke no ngai non na bandeko bo yango etant on a pesa ki message donc c'était ça parti wana oyo ya message pona mboka na biso Congo. Voilà, frère Nabiso, Ozota Labiso, place Ozali, Oyo ka message Oyo, Yomo sentir pena na kati ke or, mais makambo baolo bezangat. Tam soupe yo po mona gyan nandoto, maintenant, banda ko bongama, ndenge David azwaka huile. Après 17 ans, ayaka okoma roi,
Tolobika te tamsu na election oyo mais to ebi circonstances te ngonga te mbula te donc yo banda ko bongama pour na ko diriger Congo wanaza message ya nzambe pona yo voilà to continuer émission na biso ba détail musu nini ezalaki pona mboka non ezaki ka wana na bosani pe e na ndoto na ebi saki na lobby soki okomi président ko bosana ngai te. Voilà, donc toujours qui est vraiment dans souka, il y a première partie Nabiso, toujours que sa micro pas à sœur Nabiso Jeannette, oyo aza lelo servante dédiée à Mekaota Lisabiso, nini oyo comme Mabiso na deuxième partie à émission, oyo ezali comme message Nzambe a pesi pour na mboka na au Congo pe pour na ba chrétien surtout bazotala. Pour na ba chrétien onyo ba onyo so bazotala ngai. Nzambe atali singa ili susu koloba ke comment est-ce que ebele ya ba chrétien tozo bondela toyebaka puissance ya nzambe na biso oyo to adoraka te puissance ya nzambe oyo to salelaka toyebaka ete et puis le susu to miye to biso moko to miye barate esika nini oyo yo to simbama esika nini oyo to bombama donc na zwa ki vision mususu na sapongi na ngai na moni nazomona nazaki na menace makasi nazaki na bitumba bazobundisanga na ba géant bazaki vraiment milai alors bazaki ko combattre nga bazaki ebele nga nazaki na kaskati na bango ton nazobunda nazaki nga moko naiko mona na musika ba ndeke ebele bazoya bandeke wana bazoya bazaki ko se diriger place nga nazalaki et ba salinet koko ma pembe ni vert place nazala ki na katikati ya bandeke nazomona aigle nazomona aigle ya munene na katikati ya na katikati na bango wana aye ti akiti vernga place nazala ki na tomboli maboko nanga asimba ki nga na loboko a gauche pe a droite abandi ko memanga likolo alors tant abande ko memanga na zo ganga memanga no kiboko kanganga pona batu bandai ko bundana bango bazaki tellement milai oke mulai na ngai e pa na bango zaki mulai ya musapi siko tant plus na zo mata nazo mona zaka na nzoto na bango pe bazaki ebele siko ezaka isifika achaka loboko ndengo che micro bwe asimba nga kanga mais tellement que y avait Christ en moi ababande ko kokaka ko kokanganga te et nazo bele landeka memanga doki siko soka tombolinga bango pe bali batia loboko so bali batia loboko bakanga ye pa tomboli batia loboko bali bakanga ye pa tomboli et tango to bandi tango to matina ye to komi na place naître likolo na nazomona ka mapata na mapata na moni nayo ki calme kotimba moko to banzo kende nazoka ka mupepe ya makelele tozo kende siko tant tozo kende nayo ko senti nga lobi oh esprit ezongi na lobi oh me nani aye ko sovenga e natala boye na moni ya memaki nga nde to memaka ba bebe a memaki nga boye natali na chelo longi boye na moni kuna ye na moni kingo siko na lingina na bimiselongi na tala ye na boye na face elonge zobo nzoto nange zobo ya kingo nange zobo ya kozonga na moni na sima mokongo na ye manteau ya rouge a donc elamba lata ke zalaki rouge et puis ezaki ko pepa na sima poto zaye ko s'envoler pourquoi le roi nde to mona Superman. Voilà, exactement. Nde to mona ka Superman. Donc ezaki ko pepa na sima kuna ezaki rouge couleur de sang. C'est que tellement que a comprenant ki que nazomi lobela na sam tema o ya meminga zana na bande ko se poser ba question na bande ko mitungisa. O ya meminga zana ni azana ni c'est que na yesi ko répondre nga. Ou le solo nanga a solo linanga te. A répondre ngai a pesinga verset ya Psaume 91. Tokoi kotanga? Oui, wana lokola to kotango pena na deuxième partie, o pesa contact na yo. Chers internautes, tozo kota deuxième partie na biso to Hollande verset wana, na ebi deja boyebi deja za Psaume 91, so ipo oui kotanga ngo deja, mais toko ancheminer ngo na deuxième partie na biso, o pesi contact na yo et moi un mot na ba union surtout bazota la biso nini ba ko retenir par rapport ya première partie na biso bongo to kota na deuxième partie contact nanga d'abord ezali ndeto lobara plus 243 89
48 35 132. N'a répété Soussou. Plus 243 89 48 35 132. Des numéros n'anga nazo salela pour le moment. Et message n'a copé sa bandeko o baoti ko landa biso tout à l'heure. N'anga nazo se basé plus mingi na bandeko ba gène ba sipe mibali. Toza na posa na bino. Boti kanyon so bozo sala, boya epa na nzambe. Boya to sale la nzambe. Esika ya malamu, eza kote oyo. Place bozali, nyon so bozo sala wana, eko memabino esika ya malamu te. Place oyo, e bongi sami po na bino, ezali esika oyo, papa na biso azali. Esika oyo, wapi akende ko bongi sela biso na lola. Merci beaucoup, ça n'est fini pour aujourd'hui. Binonio surtout Bolanda Ibiso, merci vraiment. Na baigno sur Bolanda qui mit tout naso qui a retourné Ezali numéro Ezawana na ba ya écran na bino et puis Sœur Jeannette a passé numéro na ye. Donc Tobenga pour Tokola spirituellement Tobenga pour nakaka babi bengelate et sungarate. Voilà, yo pe mutozana na mupanzi wana yo mutozo sakana nanu to ebite. Merci beaucoup à mon ami Yves Ipan, Congo Promo, vraiment Bambote Place Bozali, Baenio surtout staff Nio surtout pe staff Nio surtout ya ESP Media, Bambote Nabino, Baenio so Balanda Rabiso, pe ba chrétien Nio surtout, ba chrétien Nio so bazota la biso c'est net moment, tokutani très prochainement na numéro mususu. God glory be to God. Bye. Nalingi nanga mode passe. Bona banda ko navigue. Voilà, amis internautes, bonjour, bonsoir. Très heureux, chers internautes, de vous avoir encore trop. Bon, c'est voilà, là, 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 là,